Ba kibokolo bando bimisa ba audio Karine otali deya le kibokolo eh yo obayi audio eza te ti yo olaki ba chinois audio na nga eza te ah Karine ozobosana ke les paroles restent na YouTube to obandi internet sika devoir oyo oye kopesa biso tobimiselo ba preuve obandi internet lelo to oza moto ya kala obandi internet kala oyebi ke na internet les paroles s'envolent pas eloko olobaki yango après 4 ans passé lelo tokozongisa yango osengi nga mpe bapreuve preuve ya liboso lekechu yaka yaka omoni nde omoni ba audio ndenge ekoma obima kuna pa kibokolo ebimelaka kuna akolinga na ye te oluka vi na ye ya mwasi azalaka nde na poto biloko akenge azalaka na ye soife ya mobali so alingi alingi akweyaka na ye te alingaki ere basalaki makoka kosa wana etali nga te mm. ye abi awangani mawangani te parce azakokende bandako ya karine aza ayebi yango très bien mm. totikaka kosala makambo mosusu mpo tosepesaka bato bamonaka yo olobi mpo obisa moto moko motema mabe parce que oza na mabe na yo tu vois nga azala moto ya liboso kangi natuna nga nayebi mama na bango te atuna nga ndeni garçon akolinga na ye te aluka vi na ye ya mwasi azalaka nde na poto biloko akenge azalaka na ye soife ya mobali so alingi alingi aboyaka na ye te alingaki ere basalaki makoka kosa wana etali nga te mm. ye abi awangani mawangani te parce que azakokende bandako ya karine aza ayebi yango très bien mm. totikaka kosala makambo mosusu mpo tosepesaka bato bamonaka yo olobi mpo obisa moto moko motema mabe parce que oza na mabe na yo tu vois azala moto ya liboso kaka natunanga nayebi mama bango te atunanga nde oh, nye nye makulo moni onye o makulu monya epesi pasi mpe mawa komona trahison ya modeli oyo mwana oyo mama na ye abokola ye apesa ye biloko ya kolia mikolo na mikolo abimisa ye na miso ya bato abenga ye leketchu mon fils apesa ye bamesene apesa ye succès apesa ye makambo kasi mwana atali likolo atali na se alobi chacun portera sa propre charge Leketchou aye kosambusa mama na ye na kindumbologie oyo azalaki nango na soifere oyo ye azalaki nango mposa nzoto na kotula na etula nzombo azalaki nango Leketchou atali gauche atali droite alobi e hey! La gratitude n'est pas dans ce monde. Tika ete nabimisa ya kuku na mpwasa. Karine azalaka na ye etula, azalaka wiwi soki mobali alingi ye wiwi, kasi mpo atambolaka na baswafi na ye na baposa ya nzoto na poche. Eh, kokamwa eh, komona mwana ateki mama. Yuda Iscariote. Kibokolo bando bimisa ba audio Karine otali deya le kibokolo eh. Yo obayi audio eza te ti. Yo olaki ba chinois audio na nga eza te. Sikoyo mobali nini akolinga azalaka na mwasi na ndako mais mwasi alandelaka vie ya ex na ye azalaka na posa ya ex. Yango omoni Feli aboya bashimbwa bofinga Feli mais boluka boyeba te Feli aboyi mama ya bino mpo ani. Sikoyo boyaka kofinga bato bitula no ndeni ye mwasi kitoko ye star na mbongo ya bashimbwa me Feli aloba velechu velechu allez-y comprendre hmm? Ye na kati ya ndako ya libala soki alingaka era te soki babeta ye magoda 48 heures te azolanda vie ya era mpo ani ata era yango akoma obima na Blandine Omar pourquoi ye azolandela yango entre temps aza deya na bolingo na kati ya ndako aza deja femme mariée ozovanda na mobali okomi deya mariée parce que boza ndako moko mwasi azolanda pipi ya ex velechu velechu nde Feli aboya na mbongo ya bashimbwa Feli aboya bacotisation Feli ete catégorique mbongo wana wana ntango elongwe sikoyo mpo na era meme mbongo wana cotisation baye nango mpo Feli abala Karine Feli aboyi mbongo wana cotisation econtinue ebi andimi na ye ozomona oza na ndako ya mobali merci Nadine oza na ndako ya mobali yaya. Congo Star People yoka eloko oyo. Oza na ndako ya mobali. Mais ozolanda vie ya ex na yo. Oza deja na yo yebisaka bato, yo yebisa bato te pourquoi Feli aboya osentir yo. Odio Feli abimisela biso papa yaya bosala mosala botindela nga audio wana mpo balive abo ezosenga baripiti mpenza ntango ozoloba ozotya baripiti hein bolukela nga audio wana oyo karine aza oyebisa feli basangisa mbongo ndako botindela nga papa naza na place okende te tika nga ata navandaka awa tosangisa ata mbongo ya ndako na youtube na nga so bafuti nga nakobimisa mbongo nakopesa yo omoni mama na nga soki ayeba te esika navandaka akozala laise ata tokozala su na bolingo te me mpo mama wana azalaka bien amona nga kaka navanda na e hey, karine e hey. e hey. nga nayebi ke quand ça marche pas on laisse hein? baforsa bolingo te e pardon botindela nga su audio wana nalingi yango ezonga feli aboyaka karine na motema moko parce que Feli andimaka na debut. Yango omonaka eh, banini ebimaka eh, uniforme ya libala ebimaka parce que Feli andimaka mais après bomonaka te libala ntango eza te bamama autorité bakoma okende baréunion chaque jour epa feli bamama wana baza okende epa feli chaque jour na orléans bamama wana bazokende bazokende ezalaki lelo problème lobi problème bino boyebaka te ke karine alukaka mibwaka na fenêtre mpo na feli boyeba yango te boyeba yango te te fo boyebaka soit bozonga youtube feli aboyaka na motema moko abi e nga na mwana poto nga na wesh donc yo obima na ex moko boye oza na nga mozolota ex wana yango ere yango mpe mokuse ta zolo lokwa ngunza sikoyo yo ozofinga mpe ere yango mokuse aza na niveau ya mibali no te okrakaka nini kasi na se kuna mpo babi yo mpe soifezi eh? Je te dis mets ça en charge alors tika yango calme okomi na de nintendo switch light oyo tika yango nano echarge bato babosanaka histoire hein? alongwa babizu ya lokuta kuna longwa longwa oso ozwi nintendo longwa kuna yaya tozala nano a ah, tozongisi na feli e eh? era azonga na omwa nsima nzela tozala na place ya feli feli afingama ours bafinga feli na bakombo nyonso na bashimbwa me bashimbwa bino botunaki te mpo anike boza kosala cotisation ya mbongo feli aboya mbongo ya cotisation botunaka te mpo ani feli aboya mbongo mpo boza kopesa mbongo tala bamama wana autorité baza komemaka biloko neti na baweekend boye bamemi biloko ya kolia basashe na basashe ezokota na orléans pa feli me mobali abi e e e na préféré na vivre na mpiaka me mwasi ya boye te sikoyo.